Adoration, diable alingi mabolongo nyonso ya mokili efukamela Satan. Biso tofukamela diable te, jamais. Ata osombi lopango mpo na église, tokofukama te, to adorer yo, non. Komi kofukamela bakabbale juif, bato bakomi kofukamela idolâtrie, koadorer. Pasteur, ata nzala eye, bayebisi yo boye: zwa 200 000 $, finga Yesu, kozwa te, pasteur. Non, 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 pasteur opengwi, pasteur ozoyeba eloko oza nango te. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est le prophète Israël Mbam azoleka na HP Media. Oyo bino nyonso bomeka kolanda ye parce que le prophète Israël Mbam azokamba communauté pentecôtiste prophétique La Parole Puissante, eza na Masina Sans Fil, avenue Ambassadeur numéro 43, arrêt Apocalypse 22, quartier 1, bato ba Tshangu babengaka Moja. Kuna programme ya culte ezalaka mercredi soir, vendredi soir, ndeti vendredi ya lelo toza na grand culte ya délivrance familiale. Dimanche matin de 8h à 11h, 12h tosilisi. Contrôle prophétique ezalaka mardi, bien-aimé dans le Seigneur. Ba contact na biso, tokopesa numéro na biso, eza 082 60 64 863, +243 90 77 87 672. Wana eza banimero na biso. Na Monga Fula, toza na arrêt Révolution, ekangama na arrêt courant, avenue Kimwisi 19 bis. Wana mosali na Nzambe oyo Nzambe apréparé na ntongo lelo abengamaka prisonnier de Jésus-Christ. Monde entier bisa bolanda les prisonniers de Jésus-Christ, les prophètes d'Israël Bam. Na salué bino en passant, na pesi mbote na ba Congolais, ba Congolais pe monde mobimba bazala, na salué bino au nom puissant de Jésus-Christ. Thème lelo toko parler, tozolobela idolâtrie. Bien-aimé dans le Seigneur, na kati ya idolâtrie, toko comparer ba oyo baboya idolâtrie dans la Bible. Oyo baza charismatique, baboyi kogumbamela biloko mosusu à cause ya Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, tokoyebi biso ba oyo baza ba exemplaire, modèle. Et bien-aimé, Nzambe azanga te kopambola yo. Tobondeli. Éternel Dieu de grâce, topamboli émission oyo. Nzambe na Israël, Bible elobi: la foi vient de ce qu'on attend. Naza kobenga ciel ezala ouvert. Père très saint, ouvre-moi les yeux, les oreilles d'esprit. Saint-Esprit, donne-moi la sagesse, donne-moi esprit de discernement. La Bible nous dit ceci: l'esprit du Seigneur est sur moi, car Éternel m'a oint. Éternel Dieu de grâce, opakoli nga mpo libota oyo bazala béni, opakoli nga na ntongo lelo mpo motu nyonso alanda nga azala restauré. Na nkombo na Yesu Masiya tolobi amen. Toza na livre ya Esther, chapitre 3. Tokotanga baverset, tosote baverset mosusu, mais elanda nga na bokebi. Balobi na verset 1: après ces choses, le roi de Syrie fit monter au pouvoir Aman, fils de Méladatar Agagite. Il s'élevait dignité et plaçait son trône au-dessus de ceux de tous les chefs qui étaient auprès de lui. Tous les serviteurs du roi qui se tenant à la porte du roi fléchissent les genoux et se prosternant devant Aman. Car tel était ordre du roi à son égard. Mais Mardochée ne fléchit point les genoux et ne prosternerait point. Et les serviteurs du roi qui se tenaient à la porte du roi dirent à Mardochée: Pourquoi transgresses-tu ordre du roi? Comme il lui respectait chacun jour, il ne s'écoutait pas. Mais il formera Aman pour voir si Mardochée persécutera dans sa résolution. Car il leur avait dit: il était juif. Aman vit que Mardochée ne fléchit point les genoux et se prosternera point devant lui. Il fut rempli de frayeur, de colère plutôt, mais il destinait de la porter la main sur le Mardochée seul. Car on lui avait dit de quel peuple était Mardochée. Il voulut lui détruire le peuple de Mardochée, tous les Juifs qui se trouvaient dans tout le royaume Assyrie. Bien-aimé, Awa bazobeta histoire ya mosali na Nzambe moko ou nganga na Nzambe ou serviteur de Dieu ou mwana na Nzambe moko na nkombo ya Esther, babengi na nkombo Adasa. Esther azalaki orpheline de père et de mère. Esther, bien aimé dans le Seigneur, bandaki ko Mardoché afandaki na Esther. Esther afandi na maboko ya oncle na ye Mardoché, azoteya ye butu lokola moi, azolakisa Esther eloko nini oyo babengi loi mosaïque. Esther azali na posa yeba bonzambe a profondeur. Vie ya Esther, Bible eza koloba ete Esther azalaki orpheline de père et de mère, mais Mardoché azalaki oncle, abandaki kocadrer ye na loi ya Nzambe. Esther azotuna comment David abomaki Goliath, epasaki ndenge nini. Mardoché azorencontre Esther comment esalamaki. Ekosalama, roi moko azalaki ya Syrie, azalaki païen, azalaki na mwasi oyo babengaka kombo Vasti. Vasti aperdaki palais royal ndenge nini? Bien aimé dans le Seigneur, roi abengi ye, aprésenter ye. Roi amelaki makasi, alangwaki. Vasti alobi akoya te. Bien aimé dans le Seigneur, Bible parle ceci: roi alobi, Vasti aboyi koya, amanke nga. Bato asongisongi balobaki songisongi bana na Bible babi amanke kaka yo te, amanke na palais royal mobimba. E roi apesaki mitindo, bien aimé dans le Seigneur, balukela ye bajeune fille vierge oyo aza bonne taille, bonne figure. Bien aimé, roi azalaki païen, mais alobi balukele ba jeune fille vierge. Mais Bible alobi te ke roi wana azalaki polygamie. Bio moto osoutenaka polygame, omonaka polygamie eza malamu, mais roi azalaki païen, azalaki na mbongo, azalaki capable ya kozwa basi nyonso, mais aponaki kaka mwasi moko oyo babengi ye na nkombo Ester. Ester wana, bien aimé dans le Seigneur, ye atrouvaki grâce ya kozala pembeni ya roi na ndenge nini? Ndeko na ngai, tiyoka na biso eloko moko eza révélation. Ester azwaki temps ya enseignement. Importance Ester, faut mona Mardoché, parce que, bien aimé dans le Seigneur, Ester azalaki moto oyo teke atangaki boye te. Babi orpheline de père et de mère, mais Bible elobi azali esclave. Mais Bible elobi na nga Ester abandaki kotuna te papa nakufa ndenge nini, mama nakufa ndenge nini, mais azoyoka seulement loi ya Nzambe. Bien aimé, na moment oyo sengeli bapesaki Ester mutu moko unique moko encadré Ester na baenseignement, mais unique atali basi nyonso abandaki koencadrer, amona Ester aza différent. Atuni: "Toi, tu viens d'où? Yo oza mwasi outi wapi?" Alobi: "Nauti Babylone." Bible elobi ke Ester azali na haute sagesse. Nzambe ayebisaki Mardoché Ester abomba date de naissance na ye, abomba tribu na ye, abomba nkombo na ye même. Bien aimé dans le Seigneur, nkombo ya Ester ezalaki nkombo na ye te, nkombo na ezalaki Adasa. Yoka na biso eloko moko, eloko ezoboma bato bene, me bato bakomi pressé, mais bazoyeba te importance ya Nzambe. Tika nayebisa mutu moko azolanda nga sikoyo, Nzambe ya Israele akochanger histoire ya vie na yo. Ester azalaki na posa Mardoché azala pembeni na palais royal, parce que Mardoché azalaki libanda ya palais royal na porte. Bien aimé, na moment wana Aman azalaki mutu azali pembeni ya roi, akozala conseiller ya roi, akozala mutu moko roi atombolaki, afandisaki na kiti au-dessus ya bato nyonso. Bato bazalaki, soki Aman azotambola, bato faut bagumbamela Aman. Mais ekomaki na moment moko Ester, Mardoché afandaki, Nzambe inspiré ye lokola liso ya basakoli, mato ya basakoli, inspiré Mardoché. Ezalaki na bacuisinière mibale ou misato esengelaki batiela roi poison, roi Assyrie. Ekomi na matoi ya Mardoché. Mardoché azalaki écrivain, akomi lettre, atindi mbala moko epa Ester reine. Atindi, Ester atangi, alobi: "Nazosenga ordre namona roi." Bien aimé dans le Seigneur, roi mpo mona ye ezalaki facilité, mais Ester asengi ordre akutana na roi. Ntango akutani na roi, akomeli roi, abise: "Tala, bacuisinière na yo balingi baboma yo." Roi alobi: "Ya solo, makambo ozoloba ya solo, zwa biloko balambeli, pesa mutu mosusu alia, akokufa." Mutu bameki, mutu akufi. Roi alobi: "Pourquoi bolingi boboma ngai?" Cuisinière abandi komurmurer. Roi alobi: "Bopendre bango." Bien aimé, bapandraki bango, etikala souvenir ya roi. Yango omoni ke roi atunaki Ester: "Secret euti wapi?" Abi: "Mardoché." "Mardoché yango aza nani? Aza oncle na yo to aza na?" Abi: "Non, non, non, non." Aza oncle te, mais aza kaka Mardoche. Yoka, nayebisa yo révélation, bien aimé dans le Seigneur. Ekomaki nanu te époque oyo Ester pembe pa Mardoche akota na palais royal, aye na libanda, azobundela Ester bitumba. Mais Aman le Syrien, Aman plutôt, pas le Syrien, Aman oyo aza pembeni ya Mardoche te, aye pembeni ya roi. Aman, Bible elobi na ngai ke bapesi ye pouvoir ke soki azotambola, bato fo bagumbamela ye. Ndeko na nga, ezosala nga mpasi. Lelo ozomona bato ebele abangi munduki, alobi bien ke bayeli nga arme, bayeli nga baboma nga, yango omoni ngai na dévoile na bolobi boye boye. Non, bien aimé, mwana na Nzambe oyo, serviteur de Dieu, aza intègre. Bien aimé, quel que soit diable asekue yo, Mardoche, Satana asekue ye mpo agumamela Aman. Mardoche alobi ke biso togumamela kaka l'Éternel des armées. Ndenge nayebisa mutu moko, eza na bato ebele baza kofukama à cause ya mbongo, baza kofukama à cause ya babien matériel. Ndeko azobengama ye abongwama, mais abongwama te. Bien aimé, aza ase repenti te. Bato lokola bakriste, diable aye liboso ya Kriste, azoyebisa ye: "Si tu es le fils de Dieu, fukamelanga, oyo nyonso eza na mokili na kopesa yo." Jésus ayebisi diable: "Yo na ngai tokofukamela kaka un seul Dieu." Ndenge nayebisa ndeko moko, baza koyebisa yo ke Daniel akushaka mwasi ya bato te, Daniel ayibaka te. Babwaka Daniel na libula ya bakosi ya cause ya prière. Ntango Daniel azobondela Nzambe, Daniel aboyi kogumamela oyo etali statue, Daniel aboyi koadorer statue na Babylone. Mais Bible elobi ete bafundi Daniel, babi na Daniel ke yo tozofunde par roi. Bafunda Daniel, roi azwa Daniel, bien aimé, abwaka Daniel na libula bakosi. Alobi: "Totala soki Nzambe yango akobimisa yo." Daniel, roi, Bible elobi ntango bazobwaka Daniel, Bible elobi ke Daniel aboyi même kofukama devant statue. Alobi: "Bwaka nga, Nzambe na nga kobimisa ngai na libulu wana." Ntango azobwaka Daniel, abosani ke Nzambe na biso abenge le Lion de la tribu de Juda. Yango nayebisi ndeko ozolanda nga siko, Daniel, bien aimé, azalaki modèle. Daniel afukamaki te à cause ya babien matériel. Lelo, bien aimé, bato bakomi kogumbamela idolâtre. Moto amoni statue, afukami, azoka koadorer statue. Bien aimé, mutu mosusu, bien aimé, balakisi ye munduki ya pamba, akomi kobanga, alobi eh. Mutu mosusu, bien aimé, à cause ya tentation ya pamba, bayebisi ye anier Jésus, alobi bien ke anier mpe Jésus yango. Bien aimé, tika na biso eloko moko: baépreuve nyonso koleka nango na vie, koperdre foi te, koperdre like epa Jésus te, parce que Christ a moi l'expérience de la gloire. Pourquoi ozofukama à cause ya babien, à cause ya mutuka, à cause ya lopango, à cause ya vie ya VIP soi-disant? Ozofukamela biloko ya mokili. Eza na mutu oyo biso tolingi tofukama, to adorer, c'est Jésus Christ de Nazareth. Yango la raison pour laquelle Jésus abisi diable: "Il est écrit aussi, yo na nga tofukamela un seul Dieu." Ndenge nayebisa mutu moko, Mardoche abatelaki dignité na ye. Amani azotuna bato, bato nyonso bazofukama, comment Mardoche azofukama te? Mardoche arisquer vie na ye. Amani, bato asongisongi, balobi na ye: "Obika ntango yo oleka, biso nyonso tofukamaka, mais mutu oyo afukamaka te." Omona mutu oyo aboya kofukama, o matokita afukamaka te. Amani alobi: "Bato nyonso bafukamelaka nga, ye mpe afukamaka bilukuta." Tala ntango azoleka, bien aimé, babeta fanfare, Amani azoleka. Ntango Amani azoleka, kasi Mardoche afukama. Mardoche atelemi, aotala ye: "Yo kaba ye, oh, yo oza quelle tribu? Yo Mardoche uti wapi?" Abino: "Yo Amani, nga kofukamela yo ta, nakoki koadorer yo ta. Bato oyo bazofukamela baza bizingi, nga nakofukamela yo te, nakofukamela un seul Dieu." Amani alobi: "Ah, yo boyi kofukama, zela." Abandi koluka peuple na ye. Bien aimé, nayebisi ndeko moko, tant que bazoluka yo ofuka, baboma yo, basali baprojet baboma, baobusa yo te, baotuna question: abatameli wapi, asambelaka na église nini? Quel genre père spirituel oyo abomba ye? Ndenge nayebisa ndeko mo place ozolanda ngai, soki Mardoche aboyi kofukama, ayebaki le pourquoi ke akoki kofukama liboso ya mutu te. Ndenge nayebisa ndeko moko place ozolanda ngai, Daniel, bien aimé dans le Seigneur, bakoti ye na libulu ya balion à cause mpo aboyi kofukama. Bien aimé, nayebisi yo moke, ntango roi azwa kotala Daniel, atuni Daniel: "Daniel, où est ton Dieu oyo azabikisi yo?" Daniel azongisi roi: "Tiko vivre éternellement, Nzambe na nga akangitaki, akangaki bakosi minoko." Parce que tant azobwaka Daniel na libulu ya bakosi, mokanda na Nzambe elobi ke, Bible elobi, Jésus Christ babenge le lion de la tribu de Juda, akiti, akangi bakosi monoko. Problème ya Daniel, aboyi kogumbamela idolâtrie. Mais teyoka na biso eloko moko na Bible na nga, elobi clairement, ekomi na époque ya Meshak, Abednego, Shadrak, roi Nebukadnezar mosusu aye, alobi soki trompete ebetami, mutu nyonso fo azala à genoux. Meshak abimi, alobi: "Ngai nakozala à genoux te." Abednego alobi: "Ngai nakozala à genoux te." Shadrak alobi: "Nakozala à genoux te." Abi: "Pourquoi ozotosa ordre du roi te? Soki roi aza Nzambe na pays na ye, eza na Nzambe oyo aza likolo ya roi, azali ye babenge le roi des rois, le seigneur des seigneurs." Bible elobi ke Abednego, Shadraka, Meshaka baboyi kofukama. Roi alobi: "Bato oyo misato baza banani?" Yoka peuple balobi na ye: "Tika ndeko na yo roi auti opasi avoya yo kóma na trône, azwaka mutu moko komone Daniel, abwaka ye na libulu ya bakosi, bakosi balia Daniel te. Siko ozwa baoto oyo." Roi wana ase repenti à cause ya Daniel, aboyi Nzambe na bango ya idolâtrie, akomi koadorer le Dieu de Daniel. Na nzela ya Daniel, monde mobimba, pays wana babongoli motema à cause ya Daniel, mpo Daniel azalaki ferme. Bien aimé, tika na bisa yo, ntango roi wana alobi boye, wana ezalaki bango roi mosusu, master na nga wana, nga naza ye te. Bato so bameki kofukama te, tunse moto. Ntango babaloli furu ya moto pendant sept fois, bayebisi bango clair: soki bofukami te, bokota na libulu ya moto. Bango balobi: "O roi, omata okita, tokofukamela un seul Dieu." Babi: "Tokotala." Bien aimé, babeta trompette pan, Meshak, Abednego, Shadrak baboyi kofukama. Eh? Bino bobanga liwo te, bofukama, soki bokufa. Abi: "Non, toyebi motu oyo toservi." Bien aimé, baboyi kofukama. Lelo tozomona na Congo, na bapays Afrique, na bapays Europe, bapasteur bakomi kofukama, koadorer idolâtre à cause ya enveloppe. Pasteur afukami à cause ya enveloppe, mama prophétesse afukami, bana na Nzambe, bien aimé, bakomi kofukama. Omoni mobali azofukama à cause ya enveloppe oyo baopesa ye na mwasi. Tikala biso eloko moko eza important. Babeta deuxième trompette, papapa papapa papa, bakanisa Daniel e bakanisa Meshak, Abednego, Shadrak bafukama. Roi atala boye, baboyi kofukama. Roi alobi: "Hey, beta double patte." Babeta double patte, bakata bango bilamba, batika bango na baslip. Bible elobi slip, caleçon. Batiki bango na bacaleçon, balie bango, baligote bango, babwaki bango na libulu ya moto. Babi: "Botala siko soki Nzambe bango babimisa bino na libulu ya moto wana oyo batourne four sept fois." Eza libulu ya moto spirituel te, physiquement. Meshak, Abednego, Shadrak bazalaki baintègre, bazali bato ya décision, bayaki batelemaki na décision na bango, bayebaki eloko nini croyance na bango, bazali na foi, bazali na confiance en Nzambe oyo bayondimeli. Devant des difficultés, place bayebaka chrétien solo. Devant des difficultés, place bayebaka mutu azosambela ya solo. C'est-à-dire quoi? Aza te na bilamba malamu te, babi: "Nake koadorer Nzambe." C'est-à-dire quoi? Aza te na lipapa te, mais nake kosambela. Alie te, mais aza koadorer Nzambe. Ata libala ekufi, mais ye aa na Nzambe. Mwasi batuni entre libala na Jésus, mpo nini aponi Jésus Christ. Yango la raison pour laquelle Bible elobi na nga clairement que Meshak, Abednego bazali intègre. Roi ntango abwaki bango na libula moto, akei abi esi bato baziki, bato baziki. Ntango azokende, afandi na ndako, alali te, abinaki ete bato esi baziki. Aya boye, alobi: "O oh, Abednego, Shadrak, Meshak, wapi Nzambe na bino abimisi bino na libula moto?" Watala na kati ya libula moto, amona 4 personnes bazotourne, 4 personnes aotourne wana, asekle bango, bazotuna, babi: "Ah, quatrième personne aza na, tobwakaki trois personnes, mais quatrième aza nani?" Nzoka quatrième abenge Jésus de Nazareth, babengi ye le feu dévorant. Bien aimé, tika nayebisa yo, Kristo na oteya yo. Bible elobi: "Tous genoux fléchiront, toutes langues confesseront que Jésus Christ est Seigneur." À part Christ, eza na motu mosusu te. Roi ase repenti, roi alobi: "Bobimisa bato wana." Babimisa boye, baza kaka 3, mais na libula moto baoparaître 4. Les quatrième personne, c'est qui? C'est Jésus Christ. Ata babraquer yo arme, okoki kocéder te mpo babraquer yo. Non, Jésus Christ a le roi des rois. Ata bapapi yo ko, Jésus Christ a le roi des rois. Tika na biso eloko moko boye eza important na fille na yo mobali, yokanga bien. Mibali ebele bafukamela basi na chambre à cause ya sexe. Mwasi akangi makolo pia, akangi, mobali afukami: "Pardon, pardon." Mwasi akangisi yo, alobi: "Jamais, okota te, okota te, okota te." Ah papa, tika nayebisa yo boye, komo ozofukama cause ya sexe. Yango moni bato ebele bazocomprendre te Jésus bazoteya. Bato ebele bazocomprendre te tant que aza croyant ou aza chrétien, azwi ba importance ya croyance na ye te. Tomona bato lokola ba Etienne, bien aimé, bayebisi bango: "Mokolo boteya Jésus na Jérusalem, bakobeta bino bamabanga." Etienne alobi: "Bomata, bokita, tokoteya Jésus Christ." Babanga ye mabanga ta. Mais yokana biso yo, yo moto ofukamela mwasi na chambre à cause ya sexe, yo oza bololo ya mobali. Nzambe ase repenti, asunga yo ose repenti. Limbisanga na langage lokola abengi bololo ya mobali, na sens que ocomprendre te ke mwasi ye mpo osalaka acte wana. En tout cas, oza bololo ya mwasi, omiyebi te oyo ozali. Yo oza bolole mpe ya mwasi, okofukamisa tata mokolo bongo te à cause ya biloko wana. Yo moni yango eza ngombe, tomoni yango otie misili, totie bicarbonate, totie bandembi na kati. Non, il faut nayebisa yo vérité. Ekozala na HP Média, baoflatter bino. C'est-à-dire temps ekoki, il faut comprendre que okofukamela mwasi te. Bible elobi mwasi akozala na autorité ya nzoto na ye ta. Visionnaire na yo, mwana mwasi ozolandanga sikoyo, guide na yo aza nani? Spirituellement, guide na yo azali Saint Esprit, mais physiquement, guide na yo azali mobali oyo abali yo. Tika na ebetelo lisolo moko oseka. Tala bapaïen, asimbi kisi, soi-disant mai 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 mai, babeti liseti ekɔtaka te, mai mai liseti, babeta masasi ekɔta te. Mais biso bachrétien tozobanga. Koma païen azobanga te. Tika na beto lisolo moko ekesekisa yo, eza comme témoignage ya monaki. Nakendaki place moko, barepérer quelque chose oyo Nzambe apesaki nga na kotanga nkombo te mpo boloba vanter, parce que namoni païen moko ameli diamba, ameli lotoko, akolangaki soki azali na position nini, policier capitaine na ye pembeni na ye, mpo païen ngo banda koloba babêtises. Policier azocalmer, abi: "Yo monsieur, kanga monoko, monsieur." Policier abandi: "Yo monsieur, yoka ye, monsieur ekole nini?" Policier abengi so: "Yo monsieur, monsieur ekole nini? Monsieur, monsieur ekole nini?" Azobisa policier trois fois: "Monsieur ekole nini?" Hey, policier abi: "Oyo aza mutu te, na koboma, na koboma." Nga asukisi policier mayele. Tala païen, policier abengi ye monsieur, azotuna ye: "Monsieur ekole nini?" Yango tika na biso eloko moko, oza na quelque chose oyo eza koleka bapaïen. Abednego, Shadrak, Meshak bafukamaki te à cause. Ntango babimisi bango na libulu ya moto, roi se repenti, pays mobima se repenti, bandimi Nzambe ya Meshak, Abednego, Shadrak. Yango ndenge nayebisa ndeko moko, Pharaon asali ndoto pendant 2 ans, alota ndoto, alukaka interprète, mais moto ayaka te. Potifar alobi eza na mutu moko akoki kointerpréter ndoto bien. Aza hébreu, juif. Ah, ndoto na ngai ezali interprété par esclave. Nga Pharaon abi maître, kaka moto akoki kointerpréter yango ye. Bokende zwa ye, balatisa Joseph, balongola bilamba prison. Nayebisi mutu moko, Nzambe azolongola bilamba soni balatisa yo. Nzambe azolongola elamba kindoki, elamba péché, alatisa elamba ya sika ya fête. Ntango bazokɔta na palais royal, bakutana na Pharaon, bato nyonso na Potiphar à genoux, mais Joseph azali debout. Potiphar azoyebisa ye: "Fukama, fukama, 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 okufa." Abi: "Non, tofukamelaka un seul Dieu, Elohim. Moto oyo tokofukamela ye te." Abi: "Nzambe, Nzambe, esclave aza teti, aza teti, mwana oyo fukama. Pharaon aza roi, Pharaon aza Nzambe, akoya koboma yo." Abi: "Jamais, ngai nafukamela Elohim, Pharaon te." Pharaon atali bo, atomboli elongi, bato nyonso baza à genoux, tout l'Égypte, mais motu moko kaka, un individu ana riche te, apambwama na ye mpe te, simple garçon na culotte na ye, na jeunesse na ye, ayebi bonzambe, aza mwana moke na taille, mais na molimo aza mokolo, acomprendre Kriste, afoyi kofukama. Pharaon alobi, atuni ye: "Pourquoi yo fukami te?" Alobi na ye boye, ayebisi Pharaon: "Nazorespecter yo, mais nakoki koadorer yo te, parce que yo na nga eza kaka na Nzambe moko tokogumbamela." Pharaon alobi: "Tala moto arisquer même vie na ye, ye nde akoki kokosanga te, akoloba ya solo." Joseph ayebisi ye: "Interpréter ndoto." Ayebisi ye: "Expliquer nga nzoto, ndoto na yo, naza kointerpréter." Abandi koexpliquer Joseph ndoto. Joseph abandi kopesa interprétation, abi boye: "Sept vaches omoni na sept vaches ya minene, oyo ya minene ya mike emeli ya minene, ya minene, ya mike yango ye santé te. Elingi olakisa ke eya na 7 ans ya souffrance, eza na 7 ans abondance, ekotoucher même pays Égypte. Mais mpo Égypte bazwa touche wana makasi te, faut Pharaon oluka moto aza intègre, responsable, aépargner Égypte na bafléau. Ah, Égypte eganga, Égypte eza touché." Ndenge nayebisa mutu moko, place ozolanda nga, Joseph azali déterminé, aboyi kofukama. Lelo tozomona, bien aimé, bato bakomi kofukamela bakabbale juif, bato bakomi kofukamela idolâtrie, koadorer pasteur. Ata nzala eye, bayebisi yo boye: "Zwa 200 000 $, finga Yesu." Kozwa te, pasteur. Ata balobi baoboma yo, baboma soki bakoboma, mais yo konier Jésus Christ te. Baetienne bazalaki baexemplaire, bapierre bazalaki baexemplaire. Bayebisi Etienne: "Soki oteyi kaka nkombo ya Jésus, tokolapider yo na mabanga, tokoboma yo." Etienne alobi boye: "Boyeba sikoyo, nakoteya nkombo ya Jésus Christ. Soki bokobeta mabanga, bobeta." Bible elobi Etienne akei aprêcher Jésus. Ntango azoteya, badocteur de la loi, bareligieux babi: "Toyebisaki yo, soki oteyi nkombo ya Jésus Christ, tokobeta yo mabanga. Yango moni tozobeta yo mabanga, ozozala lapidé." Etienne abangaki ta. Na moment baobeta Etienne mabanga, Etienne azoyemba: "Gloire, louange, alléluia, gloire, louange, alléluia." Na moment azoyemba, ciel efungwameli Etienne, c'est-à-dire Shekina na Nzambe, c'est-à-dire baangelu bazokita. Christ azwa na intervention ya Etienne mpo alibérer Etienne. Mais Etienne alobi: "Christ, Père, prenez mon esprit et mon âme." Ntango azopesa âme na ye mpe esprit na epai ya Christ, Christ azongi. Bato koya baetienne baza ebele te na mboka oyo Congo. Tala basali na Nzambe, à cause ya poste baobunda, à cause ya mbongo baofukamela idolâtre, à cause ya prospérité bato bakomi kofukamela mpo na prospérité. Mwana mwasi aoteka sexe na ye kaka mpo agagner vie, mpo azwa telefone, mpo azwa mokanda. Andimi apesa nzoto na ye mpo bapesa ye mikanda avec obligation: soki na coucher oyo, tokozwa mikanda ya France te; soki nabimi na yo, tokozwa mikanda ya Londres te; soki nabimi oyo, tokozwa mokanda te, kozwa te. Ndeko mwasi, opesi nzoto na yo à cause ya mokanda. Ah! Oza chrétien te. Yo bongama te. Eza na bato ebele, bien aimé, aza décideur te, croyance kati na ye eza te. Soki diable atriple ye boye, mbamo Satana akozwa ye. Yango nayebisi yo, place ozali, naza koyebisa yo, Meshak, Abednego, Shadrak bafukama te, me babwaki bango na libulu ya mamoto. Ntango babimisa bango na libulu ya moto, même silipi na bango eziki te, même suki ya motu eziki te. Bato bakangi babi: bato baza banzambe, bato oyo baza banzambe. Koma mutu babwaka ye na libulu ya moto, abimisa esof mpe aziki te, azalaki déterminé. Koma mutu babwaki ye na libulu ya balion, aziki te. Mais ntango babimisi Daniel, bazwi vasion, afundaki Daniel, babwaka ye kaka boye, lion alia ye. Nayebisa mutu mo, place oza, okotambola nzela, mbaso ekokɔta yo te na nzoto, okotambola, sida ekokɔta te na cancer. Yo oza croyant, yo ozocroire na Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. Mon frère, eya butu, eya moi, tous genoux fléchiront devant Jésus, toutes langues confesseront que Jésus-Christ est Seigneur. Baza ko biso mpo baengage na mosala wana, fo na nini? Fo fukama, oadore, osenga chef no pardon. Yo ozobi naza sali eloko, namoni eloko nasali te, na osengela pardon. Soki bakolongola na mosala, bolongola na bino. À cause ya adoration, diable alingi mabolongo nyonso ya mokili efukamela Satan. Biso tofukamela diable te, jamais. Ata osombi lopango mpo na église, tokofukama te to adore yo, non, tokoadore Nzambe. Nomoni na baéglise ya lelo, gouverneur akoti na église, bapasteur bakomoyemba: "Papa ye, nzala esili, papa ye, nzala." Non, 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 pasteur opengwi, pasteur ozoyeba eloko oza nango te. Comment mama moko aza autorité, aye, bokomi koyembela ye: "Mama ye, nzala esili"? Non, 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 non. Gloire ezongaka epai na Nzambe. Aza mutu lokola yo, okoki koadore ye ta. Lelo bato bakomi koadore biloko ya mokili. Tika na biso eloko moko ke soki oza déterminé lokola ba Etienne, lokola Mardoche. Tala, Aman asimbisi Mardoche touche te, aluki asimbisi touche. Mardoche abi: "Ngai nayebi le Dieu d'Israël mbambo, biso tofukamaka te." Sango ekeye pa Ester. Ester bayebisi ye: "Oncle na yo na Mardoche wana aofukama te, azoboya." Abi: "Nayebi ye, afukama te liboso ya Amani, ye afukama te. Biso, race na biso, tofukamelaka un seul Dieu, tobangaka même ni liwa ni la mort, parce que Jésus-Christ a vécu la mort. Jésus-Christ a vécu la mort. Il a triomphé. Jésus-Christ a vaincu la mort." Bien-aimé dans le Seigneur, Mardoché ekomi na tour Aman asalela esinga, badiembikela ye. Nzambe na ngai, bien Aman azotuna Mardoché awuti wapi, abatami wapi. Bato bakotuna yo: Nzambe nini yo abombi yo, obatama wapi? Bacriminel bakoteli yo, me masasi ebeti te, bacriminel batubi mbele ekoti te. Ndenge bisa mutu moko na oteya yo, Nzambe asaka intervention physique mpe spirituellement. Ye abenga eloko eza invisible ekomi songo visible. Yango na biso ke capable, acapable ya kosala. Tika na biso lelo, ntango Aman babenge pa roi, roi ayebisi Aman: mutu asauve roi na danger, roi alingaka kufa, me abikisi ye, mutu wana tokoki kosalela ye nini? Aman yoka, Aman: mutu wana fo botambwisa na cheval ya pembe, bolati ye bilamba ya royauté. Il faut mutu moko aza pembeni na ye, abelelaka ke: "Oh, vive mutu asauve roi, vive mutu asauve roi, avivre." Abelela ye, batambwisa ye ville mobimba. Amana bandaki koyeba ke ndenge azosala baproposition na ye, moto akoluka abelelaka Mardoche, akosimbisa touche. Nzoka calcul ya man eza calcul ya Nzambe te. Bien-aimé, ndenge yo ozopense, yango Nzambe azopense te. Yo ozomona oza stérile, obota lisusu te. Yo ozomona foleka na opération lisusu. Yo ozomona cancer ekoboma yo. Yo ozomona ke sida tiko ekoboma yo. Mais nayebi so, calcul ya docteur eza calcul ya Nzambe te, mpo docteur akwaka na science, ye akwaka na Nzambe te. Tika na biso lelo, tant que na moment wana roi Aman asisi koloba na roi, roi alobi na ye, abakisi fola tie bak abi: "Omoni makambo nyonso olobi, kolongola ate eloko moko te, kobakisa mpe eloko moko te. Kende osala yango na motu moko aza na porte, akomoni Mardoche." Amana atala boye: "Nzambe, Nzambe." Moto oyo nde ye ennemi na nga. Voilà, nayebisi mutu moko basikoka yo mbongo, nayebisi mutu moko bakima yo na eloko ya malamu, nayebisi mutu moko basala yo mabe. Ennemi na yo akóma marche à pied na yo, abelela yo. Tika nayebisa yo, komba na yo eza double élévation baescalier ya vie na yo. Yango omoni ke Aman, ntango balobi bongo, bazwi Mardoche, balati ye. Yoka, bato ya songisongi banda koloba, bakanda songisongi ebanda ntina Bible. Bazoyebisa Aman ke abanda kofukamela yo te. Yoka bango, bato ya songisongi babi: "Match changé, match changé, carte changé." Tala, omoni Mardoche aza intègre ana Nzambe solo. Aman abeleli ye, Amani azongi, alembi, etamboli, alie te, azobelela moto asauve roi. Ah, Mardoche te na biso bien. Nzambe ayebisi ngai nayebisa yo, bakobelela mpo na élévation na yo. Bakoloba ke yo oza chrétien ya solo, yo Nzambe alola atondisi yo na nguya na biso. Bien ke tala lelo, bachrétien bakomi olata bacable na maboko, idolâtre. Koma moto azwa kogumamela ekeko, alobaka te, aza na misu amona te, aza na monoko aloba te, aza na matoi me azoka te, aza na makolo me abujaka te. Koma bopesa statue gloire ya makasi, bosalelaka statue wana baculte. Koma moto alingi kaka aadore moto azomona na boye escate? Non, biso tokoki koadore statue te. Statue wana koapporte mpe statue yango, ntango ozwa pembeni na ye na respect ya kosakana te, opesi matondi, baoffrande wana eza idolâtre. Idolâtrie songo ekomi na corruption. Ntango ekoti na pays idolâtre, ntango ekoti na pays, même les hommes de Dieu religieux bazalaka touché, mais sauf les élus de Dieu. Tika na biso, lelo ofukamela bato ya mokili mingi, lelo okofukamela kaka le seul Dieu. Le seul Dieu babengi Jésus-Christ. Il n'y a pas plusieurs noms qui sauvent, il y a un seul nom qui sauve, c'est le nom de Jésus-Christ. Yango nayebisi yo, motu ozali na koma, ndeko no Nzambe abimise na koma. Nayebisi motu obelaka desane desane, okobika. Nayebisi motu oyo bakanela ye, balakela ye epa mama bino, soki aza na kindoki ya combien de fois, Nzambe akobimisa place wana. Ata bangunia na yo baza na kindoki plus plus, ata famille ya tata na yo, mama na yo, famille baoncle na yo baza na kindoki plus plus, Bible elobi nini? Jésus Christ ayebisi David: "Voici, je mets les tables devant l'adversaire." Nazwi mesa na tie liboso ya bayini na yo. Okolia liboso ya bakuluna, okolia liboso ya banganga, bamagicien, baoccultiste, bamwalime, bakosala yo eloko te. Ya yo eloko babotolaki, il faut ezongela yo. Yango wana moni, bien aimé dans le Seigneur, basali nga signe na régie ke papa eme ozokóma na suka prédication. Nayebisi ndeko moko olandi nga sikoyo ke yo na nga tokofukamela un seul Dieu, tokoadore un seul Dieu. Pierre andima kofukamela Yesu, aboyi kofukamela idolâtrie. Jésus Christ, Satan amemi ye, alakisi ye vie mobimba, alobi: "Na opesi yo mituka, na opesi yo babiens nyonso ya mokili oyo, soki ogumbameli ngai." Yango moni, na temps oyo tozali ke bazoluka bakotisa pisi wana ke bato nyonso baadore le diable, bagumbamela ye. Nalobi na yo, lelo moto akogumbamela Satan azali te. Yo na nga tokogumbamela un seul Dieu, mpe tokoadore ye, mpe tokoloba neke ele Messie. La raison pour laquelle tous genoux fléchiront, toute langue confesseront que Jésus-Christ est Seigneur. Tika nayebisa yo, kofukamela si motu te. Tomona banzambe mosusu wana, papa moko akɔtaka toilette, bazofukamela ye, oyo azomérite double honneur. Double honneur eza faut fukamela pasteur. Double honneur eza ke faut fukama devant tata wana aza ni pasteur, soki aza nini, mpo abetaka tundum tundum bum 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 bum. Ntango abeta mbumbu nde fukama? Non. Comment bosala biloko moko baidolâtrie, bokomi koadore biloko ya mokili? Nayebisi mutu moko, ata na butu ntango ozonimba, bakolongo te, balesa eloko ekɔta monoko, ekɔta te, kobimisango. Ata bayeba viole na ndenge ya butu, bakokoka yo lisusu te. Nazoyebi biso bien, ozobima place bakunda yo. Yo nazoyebi biso très bien, okogumbamela lisusu mutu te. Esprit ya servitude, yo faut bima wana. Yo oza motu oyo Nzambe aponi yo: pasteur, évangéliste, apôtre, docteur, prophète, prophétesse, diacre, diaconesse, enfant de Dieu, servant, serviteur. Nayebi so, à partir ya lelo togumamela Satan mokolo moko te. Koperdre elikya na yo te epai na Nzambe. Il faut prêter na nga serment. Tia maboko likolo boye, loba: à partir ya lelo, ezala pasi, ezala crise, ezala misère, ezala malade, ezala engagement, bayebisi ngai na adore idole, na nie Jésus, nakoanie Jésus ata mokolo moko te, nakowanga na Kristi te, nakobima na présence ya Nzambe te. Ata bapromete ngai eloko ya monene, ngai nakonie Jésus te. Bisika nyonso bazali koloba banakanga monoko, nakokanga monoko te. Nakoprononce nkombo ya Jésus Christ, nakopublie Jésus na mosala, nakoteya Jésus partout na nkombo na Yesu Masiya. Yo moto olandaki ngai na bokebi wana, mosali na Nzambe, esikoki ngai bonda mpo na yo. Avant na prier mpo na yo, bien aimé, kanga miso na yo, zala concentré. Nazobondela mpo na yo, après napesa numéro ya contact. Yo moto ozali na foi, zwa mai na yo, tia mai wana, miracle ekota na mai wana. Yo moto ozali na foi, zala na foi mpenza ke miracle esamela yo. Père céleste, le Dieu de Bible, l'époque de la Bible n'est pas encore passée. Baamane ebele baza na posa bato bagumbamela bango, baadore bango, mais Mardoche alakisaki modèle, alobi: jamais nagumbamela Aman. Joseph agumbamela liboso ya Pharaon te, Daniel agumbameli likolo roi Nebukadnezar te, Meshak, Abednego, Shadrak bagumbama te, Jésus Christ agumbama te liboso ya Satan. Yango ndenge nayebisa ndeko oso alandanga sikoyo, nayebisi yo clairement que Jésus-Christ, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Tika mai oyo tie Yesu, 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 Yesu. Miracle ekota na mai wana. Yes. Miracle ekota na mai wana. Yes. Miracle ekota na mai wana. Nabengi angiologie miracle na Nzambe. Ministère des anges. Bakita, basala mosala. Naza ko prophétiser mpona moto abela. Bika na kombo na oyo. Moto aza fécond te, zala fécond au nom de Jésus Christ. Yo moto oza na problème ya tache ya cerveau, oya na problème ya cœur, oya problème estomac, oya problème nyonso, barein na bi miracle ekota yo na barein. Nzambe apesi yo barein ya sika, achange yo. Oya na problème ya sexe, miracle ekota. Kindoki ekanga yo, ekanga bana, nalobi na yo, miracle ekota yo. Mpengi baboma yo, okufa te. Yo moto ya problème élévation, Nzambe atombola yo, atombola ministère na yo, atombola vie na yo, na bi vie na yo echange au nom puissant de Jésus Christ. Miracle badotambola bandako na bino au nom puissant de Jésus Christ. Miracle etambola bino au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Ke miracle na Nzambe esimba kala bien dikala. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Nzambe ya Israël, merci pour osali, merci pour olobeli ngai. Peuple oyo baza béni, baza restauré na nkombo na Yesu Masiya. Mpe tolobi amen. Wana ezalaki mosali na Nzambe, le prophète Israel Mbam. Yo moto abondi mpona omela mai wana, sala mouvement, omona ke Nzambe abikisi yo. Numéro na biso ya contact ezali +243 90 77 87 672, +243 90 77 87 672. Yo moto olingi obenga nga, okobenga ngai indirectement na +243 90 77 87 672. Wana ezalaki mosali na Nzambe, le prophète Israel Mbambo. Napekisi yo ke ogumbamela devant Satan. Lokola oprêter serment, okofukama lisusu te liboso ya idolâtrie. Yo mabolongo na yo, il faut fukama liboso ya Jésus Christ, il faut adorer Elohim, le seul Dieu. Merci, que Dieu te bénisse. Tokutani mikolo koya na même chaîne, na même heure. Wana tozalaki na ndeko na biso, les grands régisseurs, ingénieur ya makasi et grand caméraman. Nzambe apambola ye, asali ba grandes choses. Kolo apambola chaîne oyo ekende liboso. Merci beaucoup, bana Nzambe nyonso, bozala béni place bozali. Que Dieu te bénisse. Amen. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.